C'est normal, tu sais. Et Fartine, il y a des balles, ils ont 3000 $. 3000 $, Fartine, il y a des balles. Ceux qui, quand tu investis à papa, et ça, ma wabi, papa. Je n'arrive pas à comprendre. Je comprends les biens, il y a papa et moi. C'est pour ça, il y a des balles. Tu sais, on comprend les personnes. 4 étapes, et ça, on a des Fartine. Combien mon corps? Et c'est un sens. Et puis ceux qui montent, il y a bannière. Et c'est un sens, ça taille mon corps. Deux congélateurs, 3 écrans placement. La famille, nous, on a ça. Ça, la terrasse, pour nous, il y a tous les déjà écran, il y a terrasse, il y a des congélateurs. Ah, 500 casiers, il y a Coca, 500 casiers, il y a Primis, 500 Ataï au mot comme mon frère. Ataï au mot. C'est ça, la marine, ils assistent, ils vont te faire. T'es un sujet qu'on a fait, à Boussa Kakocha, on a fait au président de la République, il faut ça. Parce que ça ne va pas, on t'en a idée, on les aime, t'en a idée, baba, on a été mon frère. Agile les songa yo mena nabika ke uto kaboni. Mais j'ai pas besoin de faire du monter. Nazom si mutema si ma trop on a déjà. Et c'est normal tu sais. Ah mon frère. Na profité dans son envie ouvrir na balaté na vie. Oui bien mais. Ngana dit que oui makasu ya symbole. Mais il y a 50 il y a makasu. 5 bidons en tamba. Hein? Melo. Jide, moi me dépasse en sona. Ko ça na mo soute santé. Santé petit wana tout à ce qu'on se va bloquer wana. Et ana idée ni. Papa. Ana idée ni. Quand on apporte une normale, on va compliquer. On aurait moins si. On tient la valeur de la famille. Mais il y a un mot de sourd, il y a rien pour s'aider. Nous, on a besoin de priver, mais ma violé. On a 17 à 16 ans. On a vu comment on a violé, moi, on a naïe. Non, 17 ans. Mais papa, n'a pas oui, M. Moi, on a direct Katende. Moi, on a direct Katende. Moi, on a 5 ans. Peut-être moi, on a 5 ans, mais on est âge à 15 ans. Mais à ton akin, tu as une minorité. Je vois quand elle était l'instant photocopie. C'est une question que oui, avec une la scate, elle était à sa magère. Et ça, il dit de papa, il sont aux élèves, t'as dit oh. Il sont selon moi, bien sous quand il faut ça, mémoire, équipement, t'as fait mémoire, équipement. C'est pourquoi mémoire, on a mis qui c'est lui, j'ai de là, t'as stocké une natte, au son 5 cantines à ma cache. T'as ma bidon, ça m'a côté, c'est qu'importe les alliés, déjà la semaine, on a le suite, papa naïe, à partir de nous, ils ont bleu, nous sommes aussi élevé, nanambo. Mais c'était non, c'était pété. Tanta chance, c'était pété, ou venant faire la vie dans le monde. Venant faire la vie dans le monde. Malgré que tu n'as dit que non, on a Sony. Tant on a bien, on est allé en Suisse que non, on va le susciter. Donc, on a dépensé trop. On a bien Karim, on a fait en France. Bamoni souvent, et ça, on va pas savoir que non, on va le susciter. Vous êtes Karim Manessa. Na robot, ça a été. Jamais na robot, ça a été. Mais, il sait que non, on va le susciter. Jide, il y a un master. Malgré la rafine par rapport à l'Ibandi, il y a un master. Concernant la personne, c'était moi. Donc si on fait ça, maman, soyez n'angezala qui vraiment dans mon avis, non? Et surtout, je ne sais pas si papa Pazali. Oui, papa Azal Naïf Saké déjà. Bonjour papa. Bonjour Fana, ça va? Ça va bien papa. Ok, ça va toi? Prenez place. Merci beaucoup. Tcha. Merci. On t'a pas servi? Non, non. Oui, quitte. Comment ça va servir? D'accord. C'est comme si Marcel a émotionné. On dirait qu'il forme. On dirait qu'il forme, hein? Aza tellement ravi. Olobaki oyana mopaya. Oui, papa. Namoni pe mopaya aye. Maman peut à Sayambi déjà mopaya. Vraiment. Je crois. Vous n'avez pas encore dialogué, pas encore. Pas encore. Pas encore. Ok, papa, nous vous écoutons. C'est moi le papa. Ok. Oui, merci papa, merci maman. D'ailleurs, pour l'accueil d'abord, mon qui nous a très bien accueilli. Franchement, je ne m'entendais pas. Et je me présente, je suis Jorvi Mwanda. J'habite Suisse. Naza Congolais bien sûr, mais en Suisse. En fait, Nayaki mingi pour na makambu ya libala nangai. Vu que déjà avec Marcia, on s'est connus sur les, bon, entre guillemets, dans des réseaux sociaux. Nazaki vraiment meilleur ami nangai et après, tout comme qui te développe qui moi les solo na biso, tout comme qui tina niveau to solo la libala.
Alors, comme on dit souvent que l'Ibala est sous caca à des personnes, il faut bino bateau bobo tibiso boye ba quand même relation na biso avant mokili mobimba et ba papa. Donc c'est un peu ça la raison de ma présence, papa. Merci beaucoup, papa. Merci. Merci. Eloko Sali, ils ont souhaité à tout parent. Moi, j'ai un ami, Trésor Moulolo. Eloko Sali, ils ont souhaité à tout parent. J'ai un ami, Trésor Moulolo, il est au Canada, à côté des réseaux sociaux, à Solo, la moi aussi, mais moi, je suis dans un moutouté. Comment ça, papa? Tout na skoyi. Azana mutute donc na mona photo mapeka kama mutu moko neti mbodi bor moko na kati ya wadonga. Neti mbodi kingwe zate. Ah bon? Vous voyez, réseaux sociaux, elle moko tozalaka contre yango parce que tout le monde va utiliser ma photo ya bande comme sous. Beaucoup de voleurs vont utiliser les réseaux sociaux na okosa. Voilà nga na uti boye na zoti ndela yo boye, ma tie photo mutu mususu c'est pas lui. Et le Sali, vraiment que Dieu vous bénisse. Merci beaucoup. Tout nango makasi. Merci. Ça nous va droit au cœur, Oyo Sali. On ne peut pas dire non. Ndenge oye, toyambi maboko mibale. Merci beaucoup. Non. C'est quoi la kaka? Ndenge bolingani. Tala alandi bote ya mama naye. Parce que quand tu es vilain, on peut reproduire vilain ce soir, mais quand tu es déjà bien, je peux moi s'il y a bien, on peut reproduire, il y a bien, c'est ça. Vous êtes un très bon couple. Voilà, donc couple, il y a mal, mais bien sûr, le résultat est, il y a qui toque, il y a moi c'est pas nango. Mais non père, kutala yo père, beauté ça nango, hein. D'ailleurs, papa, je profite de ces points pour m'en excuser par rapport à style Nangaï. Donc, je suis manager, je suis aussi en même temps mannequin. Je travaille dans une grande agence de publicité en Suisse. Donc, excusez-moi parce que je suis un peu stylé, mais je suis un homme très crédible et sérieux. Oh, en fait, tant on a moni. On a gagné ton bois lundi à suicider. Bois, ma deux fois on a pas tellement. Et ça dans style, hein? Et ça, Zara va couturer ça là, non? Chérie, on va remettre la mine na photo, tu vas miner les culture africaine, c'est bien, c'est bien. Nous vous donnons notre porte ouverte. Voyez Inayo, Ezalambala Soukate. Voyez Inayo, Ezo continuité. Mais papa, j'avais une petite question à vous poser. Oui. Je ne sais pas comment est-ce que vous faites pour bandeliner cette introduction, il y a lettres, tout ça là. J'arrive. Yo moto comme lettre ngai Giorgio na demi mwana na bino boy na boy siko nazo senga opesa nga liste ya libala ndenge bosalaka pana bino. Na enveloppe on met quelque chose. On met quelque chose aussi, quelque chose. Wana eyebana vraiment montant théorie ko tshana kati. C'est par rapport ya poids aux opesa moi sinayo. Akoma mama bana na yo. Poids au talier, non. Au peser ndengeni, nazo peser combien? Donc, alors, il y a d'autres qui écrivent des lettres, comme il a dit, il lettres, ça est loco. Oh, pour nous ça poids, il y a loco pour le mot sala. Si c'est sérieux, tu peux mettre 100, 200, 300. Il y a d'autres qui mettent. Pourquoi pas au-delà aussi? Au-delà aussi. Par rapport à la valeur que je donne à ma Marcia. Mais papa, je suis très content. En tout cas, merci. Merci beaucoup. Mais au Kenan Boité, parce que on prépare quelque chose. Excusez-moi, merci beaucoup, papa. Franchement, merci. Mettez-vous à l'aise. Merci beaucoup. Chérie. D'accord. Maman, tu sais, je pensais que papa était très colérique. Félicitations. C'est le contraire de ce que je pensais. Maman. Ça quelque chose pour la semaine d'avant. Tika ko loba jonga ko ina miso mninga no. Oyo nga mama na ngasa lia mo na yo. Mama na ngalia mo na yo.
To ta maman na mbili polé ça dia mo ngayo. Mon elo famille ngeba qui impoli na yo. Qui impolité ça ni. Yo côté la famille on peut ni faire masanga. Ça comme ya nguba. Atanga makasu mi bale o pesa ngo. Yo ke ko loba na famille na ya kuna basala ngakabwe. Maman na basala on. Elo ya sala ka. Ouais au côté la porte ma bé. Au côté la fenêtre ma bé. Au côté ya likola baton ma bé. Basala on. Ozo ye maman mazo na ba famille nene. Maman na ko mu kongo parce que ko na ba famille nene. Na linga ponda mai mai mama kalinga poso pepeni. Maman on sakani maman nani. Maman nani on sakana ye. Na tunio. Maman na ni ya ka bongo na yo. Olo maman na ya ka pa bino basala na ka ndengwana. Ki ba melango mulanga te masana ya fika pamba. Ozo melango pa na biso. Webi wa sonya basi. OK. Wa sonya basi. Yo na sonya pas. Et ça normal pour maman bino ya pas bien décidé. Ça on dit la présentant est pas grande sœur pour la mère la révélation trois ans à Londres. Na camarade na grâce mourir à Véronique. Na présentant au bango. Mais on le va bien bosso na moi. Na ba ni ko sa grâce. Yo ni kambo, yo ni kambo. Yo be na mina kane na det kane na ma Belgique au fond d'aller par la bango. Bango na lié en bango na yo. Ba lié en bango na yo. La Belgique c'est parce que vous êtes poli. Na e toi tu peux pas me mato yé ninga bien. Na déborder. Mais c'est ça. Toi na ninga na sala ma. Na ninga ba parents na été. Na sala so ki JDT. So ki JDT net na vanda pour na JDT. On sala te zo no na cadena. Na ma sala, on sala te zo no no kana na cadena. Maintenant on ninga noté. OK. On beto siko. On beta ngani ko sala. Moi ni na yo. So mo te beti. On sala ni yo na zo na personne na zo yo na zo. Na mo na yo. Si maman moi si maman na mafufu. Kasi ne tenge que yo na ko mo na mo na yo. Ozo yo kuta ba cholo fufu na mesa. O rotuna tete mongo la meli fufu zui wapi. O ya ba fandi o bibisi li bumwana li badana telisa mwana kwa ba kwa futa mbila. O vando ba biko liati ti o meli na me pio. O sisi okay. O tika le loko. Omoni comportement boy. Yango les boss Jean Chibo les boss Eco RDC. Quand tu vas pas tu vas minga na. Bala yote. Jean Chibo les boss Jean Chibo. Papa tu vas bien la révélation. Aïe ça na bala yo jamais pour en plus ko ba les risque. Attends, son papa tu vas bien mazo conseiller lobi mais ti mo ba ni ni ozo fa na ye. Akwa ko honorer e pa na bino mo kolonini. Mo ba zo ti ke longo te aso ko le yo bossa ko benga. Bossa ko ta ninga lo kwa. Wana son ni te bossa. Yo de lo ngwa no te mati. Bicho sana. Yo de lo ngwa. O sta ni lo te. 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 O sta ni lo te na bisu. Irresponsable. Quand tu m'as compris papa ninga lo te. Oh. Mais papa on va complexer dans la. Vamos na beau garçon, na million na fino. Bon garçon non mais sa poche. On est long la poche. Franchement, ce n'est pas vrai ce que papa fait. Il nous aime pas ou comment? Moi, je n'arrive pas à le comprendre. C'est vraiment être méchant. Moi, je suis sa fille. Je suis sa fille. Il ne peut pas se comporter de la sorte. Ce qui est sûr, on doit faire un effort de parler avec lui. Parce qu'on en a marre de ça. Combien de fois on va parler avec notre papa? télévision munene oyo bakati ndola lisusu $3000 ya mbongo alibala papa na ngai nini tolingo tusa mwana okomi lisusu basomba soki nini moteur ya mai e ya ibore kendaka soki ne kwa eza nini yango ezalaka te ngai nde tata na ye na lo ngai nazala babi batata bana kisa soso ba moni facture yo commission Sylvestre ensemble costume non tu exagères tu veux pas essayer que c'est marié ou comment dis chose yo moko ezali 5 okene na mboka ça n'a pas ça mona te makaba soni mais c'est à discuter parce que ce basali facture
Taba, Ngombe, oncle Nabi. Écoutez, faute n'angaïté. Yo yebi oncle Bilalite. Bilo lingana kufa, bo yebi Bilali nenga salakate. Bo mona mutu wana nenga salakate. Bo lingana kufa. Il a ses enfants, papa. Oncle Bilal a ses enfants. Il a ses enfants, papa. Ok, on sait à 25 chemises. Kakayo. Si koloba, bo yebi singana lo. Pourquoi bo lingo yebate pourquoi na sali facture. Mais il faut écouter. Ça m'a kambasoni. Et ça la Mimi Lokia, Mami Lokia, José Lokia na kata poto. Bazana famille n'angaïté. Yebi sa Mimi Lokia. Yebisa Francis Lokia bazaka na famille nangate mafu mwana nangata ka moko oyo ya mukie ya mukebo mwana tanga manako bela bronchite ngamu na no kibane mbangu pia mama yemo awate pia nini bambongo niso ça ba dépasse ka befo bazongisa yango bon OK faisons ceci to sala boy bon to sala boy kasi bo proposer ngai nini Papa boy 3 ngombe to chakombe 2 je suis ta première fille, papa. 3 ngombe. Papa, je te parle. Attendez. Je te parle, papa. Oh, bébé, on est groupe électrogène. 287 kVA. On a 20. Combien 15 kVA. 15 kVA. 15 kVA, c'est bien. Papa. 15 kVA. Quoi? Papa, ce n'est pas que. Oh, c'est là qui boye. Oh, il y a ça là qui. Papa, tu vas pas dire ta fille, elle est triste. Pourquoi tu fais ça? Ce n'est pas moi, c'est la famille. Ngana za Mukongo. Écoutez, quelle famille, papa? Chez Bakongo, on dit comme ça. Konso diambo, konkwandandi. Donc, mutli kamuna likambuza na likamuna mutu na yango. Siko ngana kile kuwuli na makambo. Soki ba lebili. Non, c'est ce que j'ai dit, a dit. C'est moi le mari, c'est moi l'homme. Bakotulate, soki bakopesa, bakopesa, babiloko na sendité, liba les athées. Un point tiré. Oui. Oh, le batata ya ndenge ni. Maman, dernièrement, on a dit que les libales et moi, papa Jean Chibo à boire. Balou, bangana, et puis basenga à biloko délé. Maman, basenga télé quoi grave, tes factures à libale, d'autres morts, d'autres basenga $800. Maman, biso même, dès ça boye, même maman n'a pas si. Maman, arrête, maman, c'est à toi de nous défendre, maman. Oh, maman. Mais moi, je fais comment? Avec papa Oyo, Abino a commis le col. Maman, mon pas l'ignotre des vos femmes. Moi, si Naïa a toujours dans ma réserve. Mais c'est comme si tu me parles avec papa. Non. Tu parles avec papa, maman. Mais t'as fait pas. Oh, c'est souci, ma chérie, il y a ça, mon bagage. Oh, il y a ça, Kako Somba, na kata facture, ya sengi à Somba. Yozolo Bani. Hein? Yozolo Bani. La lobby, c'est fini. Allez, bouche à le solo. C'est fini. Et tais-toi. Nalobi, c'est fini. Yo na te lokola kala na banaki ko tutu kala. Na tutu ko sutu ko n'importe quoi. Na miso balo na bete na miso bala. Na bete yo. Na bete na miso bala. C'est ça que tu fais. Yo ka singa na banga. Yo moto zwingolo ya kobika. Sikona minito na fier na bino. Je commence à la salle, tout le monde est d'accord. Banana papa na bino na maman na bino na bino moko. Je crois que c'est ça l'éducation. Vous savez misala nyonso libanda bozo kombola bana ndako vraiment. Vous respectez tous les principes où est pesa makilo rola programme a on a gatanda. Je suis fier. Na yoki kutu da papa doit informer ngai papa na informer ngai et marche azuli ba. Tu vois un peu. Est-ce que azuli ba na ba mèche? Azuli ba na tonga na zolo. Non. A mon discipline au bapesi bana na bango. Azuli bana na kutobola te. Ata di na kutobola te azo ki on ka na Facebook, réseaux sociaux ça ka mabi. Ça ka ba risque. Même pas ça. Moi je suis content. Donc papa li boye ba réseaux sociaux. Oui. Na boya ki yango parce que ça na ba dégâts. Mais nga nga sali la honte. Na za na chombo. Le lobo ça na harmonie, je vois. Ya mankai. C'est mec. Oui, c'est mec. Mais quand on va appeler l'église. L'église quoi? Eh, ma vie réseaux sociaux. T'as Milka, papa, t'as Milka, singa lokolo. Attends, voilà zolo, tu vas créer un copain, batala la vie. Papa, l'église, fort en lingoté. En fait, les réseaux sociaux, ils ont ma bête, réseaux sociaux, ils ont ma bête. Des fois, bino moko nde bozo komisa ngo mabe.
Au moins, il papa lek na bino azu direction. Lelo boza heureuse. Bozo sa elango nde mabe. Otikali na réseaux sociaux banda tongo mwana mwasi olamuki. Au brossé même pas elongi munoko na yo ni kosokola elongi na yo. Et la maison est en désordre. Mais yo wana na kati ya réseaux sociaux jusqu'à minuit 1h. Wana nde utilisation wana comme mabe et comme ko bimisa bino ben poli et comme ko bimisa bino basi salité indiscipline. Donc ça ce n'est pas bien. Ngonde ezo détruire réseaux sociaux. Ngo monde ba parent belé parce que contenté na makambo ya réseaux sociaux. Yo zo komisa lelo oza déjà na fiancé. Fiancé ezali balate. Tomeli kopo na ete ayaki kako se présenter c'est bien bon. Et puis c'est méga roué pour s'aventurer. Ah oui, c'est ça, il y a des gens pareils. Oui, il y a des gens pareils. Par rapport à quoi? On a gagné quoi? Marsa fiancé, ils allaient balader. Tiens-toi bon. Comportement na yo et l'obéli na yo il ma camounion pour arriver à un niveau que batia alliance. Et puis pour compléter. Idem que vous. Et puis pour compléter. Exactement que na longue disciplinaire malgré tout ce canabini. Ba kutrema on a besoin na discipline wana. Nakozonga bokoza la boité. Papa les kingo to ko ngana na photo ada manquer ada soki nani. Donc en fait kuna yi. Na nous ça boy. On a kaba kuna ina ndako na yo. Pas ici. Papa les kinayo. Awa discipline moko azana nganga. Papa les kinayo. Maman, maman va changer ma valise. Isa camion soit boy. Bon, en fait, le col azana que ça fait problème de pas parler. Mais je vais faire de mon mieux na changer valise quand il y a lobby et puis merci. Toi mobali na yo accoutrement na yena ndako na ye. C'est ça. Tu es encore chez vous. Ozana on a discipline ndako. Ah oui, c'est ça. Encore il a long à bâtir. Ah, fier. D'accord. Attention, discipline des oreilles toujours. Tous ces quatre de monde. Oui, tout ça c'est cassé bien pour me beau tchara discipline. Vous êtes caché papa et puis ce ni na mi ko ça ma kasi boy. Fallait ga beta boy. Na lambi maebo loko linga bien wana oya kona. 3 pièces. Oui, maebo na tango mbisa. Moi bezikite lelo. Ezikite. Na bongisa. Yo ba dem ngwele kimina lo. Na bongisa. Na bongisa. Yeba mwana soka na bibi faut côté la raie. Yeba ko am pono makasi. Papa bi on. Ça c'est quoi ça? Papa kandate. Kandate bola oye bate. Ata baza osilika. C'est mec nzamba pamola. Merci beaucoup papa. Mengale numéro 1 number 1. À l'église, n'est-ce pas? Maman. Français on a mon allô c'est na moni appel manqué na yo mais na zaki na ligne té le même na ligne zaki na ligne té on a bina na rappeler na kene pepe so tinda kinga wana na zoki ba Bablo so ndebe ke na obinga oni na ko papa sina zena muziki na zena ba mu na zena ngona ngena kuma kalma bon na benga yo na kuchu ko en limité na ko fait ko ça le local donc déjà c'est bon déjà donc c'est bon déjà on a fait France il y a mission merci Pardon pour le bâtir, s'il te plaît, pardon. J'ai des noms pour 4 minutes. Pardon, Elonia m'a bonné ça, j'ai dit. Aussi, comme un cas, on nous a mobile, vraiment. Pardon, bébé Nangaï, quand ça t'a volé, on est surtout dans la salle, bébé Nangaï, les bons moments que nous avons passés ensemble, s'il te plaît. J'ai dit Nangaï. Et bébé Nangaï, pardon. J'ai dit non, coca. Déjà. Je t'en prie. Déjà, ok, comment tu sois. Bébé, non, coca, non, cocolade. C'est fini. Cocolade. C'est fini. Tu sais quoi, d'accord. Un seul moment. Mais pour ça, les amours, nous nous avons une porte. Et nous avons une porte. Ensemble, la vie ensemble va continuer.
t'aime à la folie, bébé. Papa, Elpi, Mbouye. Oh. Nzamba mawa kulu nanga nzamba bosantu kulu nanga nzamba bosembo kulu nanga nzamba mawa kulu nanga nzamba mawa banana ya toto tambwa na biso ka mama ka bikolela lela wa kenzo kenzo mwana na ngai namoneka soto bito bana awa mama mama zaka kola butu kenzo nakikala na biti kotasepi on jikisi na bana otindika malango atina fongoli mutakenda deja akende deja mama yolelaka kaka kenzo biso bana te mama naolela te nazokanisa te mama te kokanisaka ye te kokanisaka ye bongo te kokanisa yango mabe te me olelaka wana nete tika mambo wana wana omoni basusi soki akimele mingi basusi yango bato bazobela batension ezosala ba AVC zoba na ye nalobi ntina lembi matika akomi kaka boye akomi na kosala bainsomnie koya kokanisa nayebi te mama nayebi vivre ata mpo na ngai raisonne ata mwana wa mwasi oyo lelo so naza ata kosuka wapi mama olinga nzulonga na bala mutu mosusu aza ta yebi ata rasine nanga te lelo ya kopima kaka boye aya olata mbongo nanga liputa ezozalaka te esi nalobi ntina le tika makambo ya mama da yoki te mama oyoki te andimaka nde kaka oyoki tobosana makambo tobosana kenzo azali akoya kaka tobosana nde oyebike mama aza moto azobenga te mama akobengana nini azobenga te azoloba eloko mama so mutake place kote mama yo mutakala kuto kokoyeba nga depuis nabotani na licence nayokaka kibomango nayebi place ezalaka bafrontiere nazomobala soda te oyebike mama kokomi na aza na sensation mama tobosa tokomi ka na croisement wana po tobima na ndenge ya bloc mama nazoyeba awa tongi tokoma kota blog oyebi te na mandoka mituka nayoki receveur alobi bloc bazali yango mpe nabaki tokomi na bloc yakanisa nga na debile nayoki receveur mobi bloc bazali mais mama mokomsu na yo ozwa mwa tobima vraimen tokeba tokenda ta mwa kikole na ngai oyo naosentir olataka elamba wana lelo nga na change nabombelaki yo boni boye naza veke te tuti badepase bandeko nomona kasi soki ya pamba apesa baso $300 eza pasi okaisai na mwasa nini ekwangata mosana j'envie te na mwasa nzata je pense que yo oza ekaba baza monga suki c'est qui parle oboni boyeko attends quoi oui mais franchement qu'est-ce qui t'arrive j'envie mwana mwana te mwana mwana te po fo tose sangai masa fika mwana mwana te alba mo mangani mwana mo mangani nanga leki bo mangani mais ma sous impoli impoli on talisanga
Mais franchement, je n'arrive pas à comprendre. Est-ce que ça c'est toi vraiment? C'est moi. Mais aujourd'hui, moi, c'est quoi? Marcia. Écoute, Jolie, les gens, s'il te plaît, pardon. Les gens, simple, d'accord? Parce que Azar a un problème, il fallait avoir ça sur qui. Ce qui m'étonne, c'est quoi? N'a pas dit pour expliquer calmement. C'est un papagaï. Ah, yo, franchement. N'était jolie. Parce qu'il a bien qui ça oui. Bon pour ça, aujourd'hui bon pour ça tout le temps ça dans téléphone car Facebook, WhatsApp, si c'est quoi, bababou, bon petit na bababou, mais c'est pas elle. C'est pas elle. Pas Marcia. Oh ils ont Marciaté parce que c'est elle d'abord on a dit moi c'est mon loba mingi. Très gentil. Jolie n'a salié et le côté. OK? À 5 ans bon on est moi seigneur sur 5 ans mobile c'est normal. D'accord? Mais ici na téléphone pour ça va transfert na M sur na téléphone na mai transfert iso les katé mobi azi la petite guiaya comme ça tout na banque tout ça a bandi koganga na kofinga. Ah mais franchement ça c'est pas elle. Non ça c'est non poto moko nyoso ba pona mbonga ya salon mbongo ya souki tu imagines maintenant kala jolie. C'est faux là. Non, là qui sait qu'il y a un mon apôtre et puis mon apôtre a pas pambaté. Mon moi son gloire ya awa. Amika ko chama koloni na chambre. On a vu na Fabien de Bito à Lobako. Moi c'est pour vana na yefo ba moi ça na bien pour tamboler le ngwe ba comportement. Ba c'est modèle ba so balatin. Heureusement la petite son caractère né avant que tout bimata pa na bango. Pour ceux qui pena que ezali déjà que tout ça la tama kama mingi. La vérité que na James Mimi alingi yo. Mimi alinga mabe. Mimi akela mabe. La joie na ba melo. Ya yo yebiti mokonzi na bangonga mais James Kendai. Na kosi tes la vérité James Kendai Mimi alingi. Mimi akenda mabe. Mimi alinga mabe. Yo parce que place non sukisa kasi eloko moko na kosenga James Kenda yo batela mimi na yo bakenda na okende na ona danse yo soke no mingi boy na kosi tes la vérité James Kenda mimi alingi yo mimi akenda kama te monene be mimi akenda kama te utoisa parce mimi akenda kama te bofandeli ebeli nzembo moko ya kara nzembo bino otanaka bana leyo te Grand Carré Jeffu, c'est un si ça qui est comme j'ai cours à musique na Cuba ye. Indépendance, cha. Yo kanzembo. Nazo ki morangi 68 franco na za rochero. O termina zo koso tengena ringi ye. Oniomanion. Mais pourquoi? Maman ngana ngaka yote. Franchement la kan obimbala liboso na mona ko lokola des bukandira. Nabi bozi na bokoli mona tia kuma mukoro. Ngalinga na ngayo papa ngalinga ko tutu mimi bakota liboso. Baba tsena ka pipi na mungu. Ko tobani ngana oba ko fanda kana porte na ngina zota na livre na ngai. Bina mo tsaka. Mimi. Papa. Mimi o kamala di moko ba vi deni ya jawu. Bonjour. Papa maman ça. Mondere. Maman Azawad. Papa, je vous dis que j'en ai marre. Et j'en ai ras le bol, papa. Moi, je suis l'accès bino awa. Papa, moi, je suis l'accès bino awa. Mko boromo na ye. Mimi, bengana cheli banda. Pesa ka Mimi avale aboete Mimi. Papa, je vous dis Mimi. Ngana opesa molobana pa Mimi. Mukolo ko mona Marcia awa cheli banda. Comment na Marcia? Ya ofani camarade na. Yes, Salimi. Ya janvi. Ya janvi kama na ngafani. Papa, mama sana wapi? Mama na puso sana. Babimi bango nyoso mibale ba osama sha. Bayoka na di papa. Non, azali mona. Papa ngana mwa pota lukuta? Ya solo. Ngana mwa pota lukuta? François yo kei. OK poto.
Je me souviens, ok, poto. 94. Mobutu Alobi, vous me reverrez plus jamais au l'hôpital. Quel goût de nos premiers ministres. Ok, poto, nous allons encore. Yo, Ludovic, Amadou Touré. Imagine, papa. Imagine, papa. Ayoka patience. Mimi nga kina poto ya bajeti na kina poto ya mbawa de compte final papa nanga. Moi moi bote ko ya na fina nga asaka na abika nga jika lukuta alo ba n'importe quoi. Ya Janvier, apaise-toi. Outi ko balika kama moko ya mabanga. Et poto na mbongo na ya pension. Zelane. Na outi ko joa mbongo moko ba belge bisinyaka banque ya Rwanda na biso depuis 1960. Le problème c'est quoi? Mais le coup moi je suis c'est là on va expliquer biso problème to yebi ngai na lingai na mona mama ko omoni ngula lambela mama pondu mama lobika na moi sa kitoko yeyo genre vi mugolo représenter nga moi si mususu na kolinga te moi sa kitoko ya monaki benga maman n'expliquer ma moi ça qui te quoi dans ça. Yeah, c'est une expliquer na. Va vous imaginer. Mimi, c'est bino ba ça qui nous a mais je veux zozonge moto pete. Ngena traite ma bale ya bato hein. E guru banga pongo yena mosine bazo bomba na kinati kimia. Papa. Et seulement ko ya ringanga. Na oyo na za la poser ya kimia. Mimi. Yes, imaginez la fandi Mars a singi ngai quelque chose. Je lui ai dit simplement population naza ojula pa azula ngai wana eza na petit na mona siwa aza bon chauffeur. Ya ya raswa ye na voiture na eloko na jouaka na zora express aye muta kumba ngati na saba course na ngai. Donc na ici petit na chauffeur que en fait na petit na chauffeur, d'accord? Na ici na obi Marcia passion trompée. Para ko yebisanga ngai na zolore ke ngulu aza bon chauffeur. Ah oui, bon chauffeur papa. Na ici passion de bon chauffeur na ngai pour na meka ikoser les transactions mususu na téléphone pour na sala na ngo. Na rozwa mbongo eza na banque mais sali transaction na téléphone et puis voilà na zimbongo. Même na téléphone et simbité pour na personne. Nga mogona se diriger vers la banque pour que na retirer mbongo et puis na papa depuis na botama ata tant na zaina tini ata tant ntindi na kuma na poto nanu mwana mwasa gangela nga neti Marcia sala te agangela kio papa non c'est pas ko ganga na ko finga et puis Marcia a fini kaka ngata ko finga na famille nga vous imaginez papa ala bien te kabelo ndeko mo bomba nakendaka Michel de Mimi c'est moi qui parle nakendaka Michel de service moko na dongo na 74 na beta kama mona mosi moko likola ko finga ndani obeta ki nini n'importe quoi. La bingana qui est papa. Parce que ça en est de trop. Moudou encourage à causa Marcia. Conseil ba appel. Si on a bengi maman na tourner santé ya tout ngande ni Marcia. Papa na yé na yebisa bino boye. Ezala ya libu so pe ya suko moni neti Marcia on a to beta kali solo na eli susu te papa ngamu wana na jeu décision. Ezala mbala ya libu so pe ya suka papa to beta kali solo solo Marcia. Je comprends décision du Mobutu ajura ka yango Tshisekedi. Je comprends. Nonande yango oyo bengana kay bati ministre na tongo na 12h maman Zali maman Zali te babino ya monde solibare makenda ki ekutwa moi biloko Mimi attention avec Marcia Mimi yo Zali wana akota raté mona wana finga yena mais joli ko taloba te suis zaki yo mutali bomba me makambu ya adresse na mangeza na hotel na banto leka parce que papa l'aura lié vie eza mo pousser lelo mona ke tom so za jeune na sela kitoko na nga voilà ya tala o regretter après nga na ndeko na mwasi lelo nga na osenga na yo mikitisa
singa janvier pardon aza mobali na oyo aoyokela yo malgré to epa nanga azobaki alingi na ye lisusu te voilà joli talatala me nga na ndeko na ye nasoli na ye me yo moko mpe so osoli na ye esanganga bien marcia wana abondeli yo tikano babipale ozosala ma chérie naza sûr et certain epi kotala jo omona nga na janvier que avant janvier Marcia vivait déjà une vie meilleure. Ah bon? Oui. Non, pour ça, janvier na vie nanga te jolie. Une belle poto. Non, pour ça na été. Oh. Aouti wapi lola? Ah bon? Paradis, planète Mars. Aouti wapi? Oh. T'es? Où ça bon poignet? Où ça parle de mon mobile? Marcia, non, non, conseil, non, non. T'es jolie, le point de j'en vois en raison, on en a tort. C'est ça, non? Oza pe na photo kine tout ça. Non, photo ni genre appelé sur $500. J'ai prompté. Nga mo ensuite na zela code na téléphone. Comment ni no mususu e Max? Ko ça na raison mais ko perdre no kaka po autant mususu on se comporter qui m'a bé. Ndengo na te yo ko kai ko salela ngo. J'en veux pas bien ko peso mbonga suki te parce que a expliquer nga ngwa ndeko ko zela petit na kina ko zela mbonga bon. Je m'en fous azambo na banque, azambo wapi. Na posanité. Na tulité pour nous tout la péter. Ah, Jésus qui est. Ah, j'ai qui n'a pas na fleur d'âge. Ah bon? Oui. Na quel sol bosa à 15 ans. Té, qu'est-ce que t'es? Na pas de janvier, na pas de hôtel pour me connaître le thé. Bon mi kona nga. Ah, nazana. Merci pour le conseil. Marcia. Marcia. Ni bala yango aujourd'hui zani na mwasi ote obiso to mona ko bala ye mutu to moni donc ngapi na nga zo ba pona lukie na sola na ye munoko osali crime te mais ngala yebi yo bien Marcia ma fille yo za capable ya ko tia mutata mbeli na mukongo mwana mobali wana yake maman pardon yo nous ensemble il get commande na kala après sur l'autre aussi il get commande après singa roté kuna Canada comme mobali na ngai j'en fais mobali na nga mon place là c'est la un mois Pemaka il fait ni mobali na pimelo monga ayo bokanga na kabelo na yo lisumu za wapi so alobi kezela mwana mobali batonde na moneki awa asa problématique te asa mwana mobali moko kimi asa malamu asa boboto yo kaka mes suba oyo ba yo kaka oyo yo kaka te kama omoni yo oyamba misika janvier change ta vie Marcia change ta baleki nde bakoli okofandela ngawa okofandela ngawa olingi obebisala mwana mobali wana mama ngana fona na nga te la be mto bebisa te mais ngana bela zela na nga te na zela ni na zela ni ka 300 kezela o koma pe yike ka bolo pa yike ka mobali na yo baba wa mobali na yo la te ni solo api ngana otanga wapi otanga te no otanga ta honore mama tika makele yo ngana zala kwa yo tika makele grâce au cul pour maman keno ye kana moto eh maman ta grâce maman ta grâce tu peux te taire c'est maman ta grâce maman nasonasambe na ngai moto boyini nango mwana poto nga jika auti Suisse atalaka boye mwana poto fianta yo bina ya lufu ya kota maya nale amemera bato bacharge bakato kata majika ngina nga te Marcia Marcia to ya bon moment na bata poto bazwa nga sol bazali couvert mousse orange de Paris mbala pembe za na benyo akene we yesu na yo kapete kamba na yo nenga yo boni pe boy bakumisaka yo okolata bapete Marcia vie ezala brillante oyebi yango epuis ndenge ozokola boye ozozonga nsima te ma fille mais c'est quoi cette histoire c'est quoi ta mama mwana mwasa liboso mutu asakanika bina fana kakina ndataro asakana nga na moni nga moko asindeko na mwasa ta basilo kwa soki diangu la pese $500 ngai 300 ma un mois puna nini mama tabino moko te na préféré te na poyi angole kwe soki te omoni libala il faut zala motema monene il faut zala na patience le mariage c'est toute une vie ma fille ce que tu fais là ozo promettre kozala mwasi ya malamu te
Mademoiselle. Maman, s'il te plaît. Ouais, yo. Quelques secondes. S'il te plaît, s'il te plaît. Nous apprécions. Nayebi koza apprécié. Hein, maman? Asubayo comme ça. Allez. Non, surtout que la maman m'a. Ah, maman. Aussi, vous avez appelé Mignon. Banda photo. Ok. Tout justement, nous avons vraiment attendu la projet. Maï Combo n'a déjà vu mon nom. Naouti Suisse. En tout cas, mais c'est vous, c'est pour la première fois dans mon aïe. Franchement, il y a au CP Lissinga Matas. Au CP Lissinga Matas. Donc, tu n'as pas un numéro? Le rôle aux appréciés n'a libéré au bon auto, au Yata Rota la Matas. Oui, vous avez un numéro T? Nous avons un numéro T, mais comme on a un LB, nous avons un téléphone T. Camarade n'a pas il y a un téléphone. Même la copie son numéro au cas où. 097. Pardon, 097. Plus 243. C'est là, s'il te plaît. Ah, là, ok. Plus 243. Plus 243. 97. 97. 577. 577. 30 50. 30 50. Combo no lobinani. Combo ne Patricia. So bengue kaka. Mais chérie, Yoka, tu es très naturel. Et puis là, on a ces peines de politesse. Tu es poli au monde que je l'ai quand même au respecter. Donc, c'est ta chance. Bon, en fait, mais bon, c'est ta chance. D'accord? Je t'appelle ce soir comme ça, l'oboyo talangé pas. Ok, merci. Les hommes au kilo, hein? Ça a combien de tours, oui? À 4 tours. 4 tours? Ah non. Merci beaucoup. Au revoir. Elbi, comment ça n'a été? Non, je vais vous appeler les soirs, franchement. Elbi, ce soir pas sans problème. Babela Yesu bazwami kanda babela Yesu ale tango bakomina bongo bazini kanda bakini Yesu yo bawangani Yesu yo Luc 17 11 à 19 banimi enterré okotikala na sonie babela Yesu babela Yesu babela Yesu babota mapasa babela Yesu ale tango bakini oso bakuti mapasa bakini Yesu yo bawangani Yesu yo bazongela kaye ekokomi bato ya mabaye eko yakinetere azali bolingo alingaka oyo bayaka bana ye mumama na yo nzambe ya paster Jires Ngando église des soleils de gloire